Ke mama alalisa bino nzala te. Oyeke na kati ya Gibester ya mama bafilme ezangaka te. Sûrement il y a un problème technique. Parce que faut bango soki bosali film ba montaka ba ba, ba diffuser. Mais s'il y a un problème, soit son moko esalemi moko dérouter, jamais bakopesa bino eloko mabe. Alors maman comme alingaka professionnalisme, alinga makambo to ezala normal. Yango esengaki ke na ndenge ya technique lokola esalaki mwa bruit et lelo bozwaki 9e épisode na bino parce que moto akomi film wana eza madame Bellevue, moto incarné rôle eza Vini. Mama akoti na kati ya kolakisa jusqu'où une personne peut aller soki osali ye mabe. To sous-estimaka motu te, parce que ntango osali motu mabe, oblesse, soki alingi asala en vengeance, aotala position na yo te. Vini aye na vengeance. Vini to mpo na Vini babordero oyo nyonso tu Cardozo atindela Cardozo bambongo tu badepense tu asala mpo na Vini, amoni kifala afute bongo. Jusqu'au niveau comme tina kati ndako moko tu Je ne savais même pas comment. Tu ne savais pas comment. Ile sio tulikuwa shi bote. Mimi naona kuuliza ati hii maneno yanatokea. Ifanye mbele pesa mbaya sema ule mtoto mwanamke alifika hapa. Ngana ngana yeba nini ngana ngana sala. Siko. Elle est arrivée ici par quel moyen? C'est parce que soki ba na Vini. Vini. Hein? Vini. Koloba na nga lokola sango te, loba ndenge mobali alobaka. Bellevue aye kosala nini naleki na ye? Nayebani na Bellevue te. Bellevue aza mwasi ya professeur apesanga cours. Nga nazalaki surpris ya okende kutana na professeur. Professeur, c'est pas un problème. Nde nakuti Bellevue kuna. Donc c'est pas un problème. Maintenant, c'est le professeur qui avait envoyé sa femme Bellevue mpona aya ozwa balivre epa na ngai. C'est quoi? Ezanga nayebi te. Nakangeli bango na degré bango na mbaye kuna. Je connais rien du tout. Laisse-moi soki le pire. Au pire, tu étais là chez eux. C'est quoi ça? Akomona ngai na ndako na ye, tosi toyebi vérité sikoyo, seke ye nde moto aza kozamba makambo oyo. Eza clair, eloko nini esilaka te. Azalaka bolingo na leki na nga. Leki na nga asali chemin na ye, ye asali chemin na ye, esili. Eloko nini esilaka te? Bingeligeli nini yango aza epa Omari oyo azokoka kozwa na ndako na ye te? Nayebi kutu ata suite koza naza na niveau moko. S'il faut même kobunda na kati ndako yanga, na bunda. Comment kotouche, otouche masanga, otouche ngai? Oui. Do nde batieli poison ko batieli ngai. Nazomimona ndenge mona na mbeto hôpital. Ayelaki mission na kati ya ndako oyo aye kokosa. Vini mpo na ye aosala semblant, or c'est lui qui fait tout na kati ya ndako wana. Oyebi bilonga bavini ya basérieux wana eza bilongo moko ya bato ngo basalaka makambo mabe. On a 260 quelques mille abonnés, naoyeba te bavie wana, parce que YouTube eza ndenge eh. YouTube ezalaka bootala na bino, mais ye aza na robot, soki machine na ye ezoralentir bavue, bomona mokomsu bavue mpe efungwami nango. Alors de ce côté là, famille libota, yo consomme ka film no na ndako, tindela kaka 10 personnes ndenge kaka osalaka. Omoni kaka nde opartage wana ti toi tu continues de partager, omoni kaka nde otalaka wana, continue de regarder les films comme ça. YouTube na makambo na ye mpe aosala mpe makambo na ye, mais yo continue ko de consommer. Soki ozwi film, partage yango na 10 personnes, oyo ya 10 personnes mpe partage na 10 personnes, ainsi de suite, on va aller comme ça. Et puis dans la vie aussi, le calme est bon, hein? Le calme est bon, le silence est bon. Il y a un moment comme ça, quand tu regardes, ça fait comme si tu es aveugle, comme si tu es sourd. En tout cas, fais comme si tu n'entends pas. Donc, fais comme si tu n'entends pas. Donc, tu n'entends pas, tu n'écoutes pas, tu n'es pas là aussi, tu es absente. Ça fait aussi du bien. La famille est sacrée, batekaka famille te. La famille est sacrée, batekaka famille te. Aussi, savoir aussi que dans la famille, même cousin la cousine baswanaka, même ba sœur du sang makila moko bakaba, comme appelle la niveau kobebanaka. De la famille, c'est comme ça, mais tellement c'est sacré, on appelle ça la famille. Donc, bakoko teka famille te, bakoko kaba famille te, et famille pe panzanaka te. Donc, nous, nous sommes une famille et une famille tant que maman na biso aza. So bana tozala jamais ya kokabwana. Tant que notre maman existe, bana tokabwana ti. Parce que maman, ntango oya kosoutenir motu, faut savoir vision ya motu wana eza lolenge nini. Quand je viens vers elle, vers lui, Fo nayeba marche nini ezalaka ndeni. Ngai oyo bomona oyo, ngai oyo bozomona awa. Namona mpasi na kolongola bavideo yango, nakoma mayele. Makambo mosusu nayaka nanga koloba te. Bafamille libota, boderangeaka ngai te. Soki likambo ezali, botikaka ngai kimia. E ngai oyo jemima, bateka famille te. Bato bobenga ngai basongisongi ya bateka famille te. Na kati ya makambo mosusu na otala bilami, naa na pour te, naa na contre te, naa na odefendre te, naa na okotela te. Mpe j'ai vu comment des gens bazoya onde baobenga bango, baosiffle, baya. Mais tala ndenge mouvement oyo bino to botali na monde nde ezalaki ko bato babangi, bavandi na bandako. So bayaki na Stade de Martyr, mais Stade de Martyr ngai ebukana parce que à l'intérieur plein, libanda plein. Qui es-tu, Moïse Mbiye? Qui es-tu, l'homme de Dieu, la réserve de l'Éternel, réserve de l'Éternel? Nayaki na confiance ya Nzambe, nayaki mpe na confiance na yo et tu m'as pas déçu. Quel concert nde naoloba bebe, omona yango, quel concert! Parce que tout natali Stade de Martyr wana, nde défi awera. Na réseau sociaux awa boye, motu nyonso asalaka mabe. So ofinga x te na kote moko, bobeta babordure. Chroniqueuse, tobungisa bandeko. Qui pouvait croire ke na nsima ya Flore, basima ya Hervé Chinois, tobungisa mpe Rafine Tumba? Qui aujourd'hui, qui pouvait croire que tolela lelo Rafine? Qui pouvait croire que poto ezala mobilisé mpona Rafine? Que au-delà de tout, la presse congolaise, nous sommes une famille. Mettons nos différends de côté. Tout défendre la star. Ceux qui naza gauloise, oui. Naza warrior, oui. Naza abakouk, oui. Naza famille libota, oui. Naza spiritas, naza wengemen. Eza position nanga. Naya na kumisa star nanga, na défendre star nanga. Et non venir olukaka non likolo nango onuire nga. So natali baconflit welo, bato mosusu oyo tolobala bango te, en réalité towelaka bango lomo te. Naloba yango, so otali en réalité, tu vas te dire que non, ah, oyo eza peut-être lokola bandeki kodefendre Karine, ye alobisaka Karine te, akomisi nga ennemi na ye. Oyo nga nayebi, lokola ngai na défendre ya Bellevue, ye alingaka Bellevue te, alingaka soki motu tel, akomisa nga ennemi na ye. Oyo nga nayebi, mais ke ngai nayebi towela problème, non, y en a pas. C'est le temps de Rafine, elle est partie parce que Dieu a voulu. Rafine a katiama ya Turquie, akota lango Grèce. Tomona biso ce vidéo ndenge nini aoloba, aoyebisa Nzambe merci. Parce que namoni baémission bazongisi zongisi baémission moko pour dire que makambo alobaka mpona Kofi, mpona mama Ami, mpona Kofi Olomide, mpona mama Ami. Tala, youtubese nyonso to asala baerreur. Yaya, koka teke yo so okufi, oza kaka parfaite te. Mo ozalaki na YouTube, YouTube ezalaka na mwa envoûtement nango. Moni YouTube oyo eya na mwa sorcellerie nango. Okoya mpe bobi te, naloba makambo normal, okopo te, obeti mpe babordure. Rafi n'est pas la première personne à venir, ce qui peut déborder sur un musicien ou sur sa maman ou sur sa famille. Elle n'est pas la première personne. Na bino bato bozongisa sur la toile po totala ye, tolongola mawa ya kolela ye, kola bamisi bayoka mawa ya kolela ye te, parce que asimaki mama ya Kofi. Eza mais elle, bato ya poto bocalcule date ya lelo. Olala na mabele, obanda osuba na bilamba mpe okosila ti bamoni yo ndenge ozosila. Je m'occupe de toi, Dieu va. Nga natikili kaka na maboko ya Nkolo. En tant qu'évêque, bapesa biso kaka pouvoir moko ya komaudire, mais nga kutu na maudire te. Nalobi kaka natiki ye na maposo. Na maudire ya kokufa, mais nga na omaudire ye te. Natiki ye kaka na maboko ya Jésus na baange Gabriel, basokipe na ye. Mais botalaka vie. Ofingai Kofi, osali erreur, oye epa na nga, ofingi Kofi, mais nga nakufi te. Nga na onkra na mbio na mafuta sika, nazali phénomène spirituel ya mboka oyo. Totala histoire na yo dans quelque temps. Totika le temps au temps. Soki osengi pardon te, olala na mabele, obanda osuba na bilamba mpe okosila ti bamoni yo ndenge ozosila. Je m'occupe de toi, Dieu va s'occuper de toi, po soki nga na maudire, tu vas mourir dans quelque temps. Yo moto oyo mimonaka naza elombe sur la toile, naza elombe, nga nde naza wana, naza na bamatière. Ngai naza so na bi yo oyo na ofandelo 4 jours, 5 jours, 6 jours, oza elombe te, parce que mokolo Nzambe otema na vino osukisa o. O Sara Tola leli, Sara Tola aza ebende. Sara Tola aza ya motema te. Sara Tola azokaka pasi te. Alela te ndeni. Hein? Awa ozolela bongo, yeba kosala bongisa na bato. Oyo mpe oza mabeti. Yo mpe bofingana na réseaux sociaux. Qui est pur na kati ya réseaux sociaux? Oyo na aza pur. Uta pur te. Karine oyo babebana na Rafine Tumba aleki moto ya boso asala ba live. Boloba nini? Bakolo ba matière, baluki na ba matière, bato koluka ko nuire bato. Rafine est parti avec sa beauté. Rafine akufi na poto, akufi na mukanda, s'il vous plaît. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Et voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez me suivre. Bien, je suis là, je me mets Ibele, la maman de 5L, hein? Donc, nde bolinganga. Ça fait au moins 3 ou 4 jours comme ça. Naza quitté, j'étais vraiment absente totalement dans les réseaux sociaux, bah, émissions, tout ça. Parce que ce bozo quand même la voix nanga naza vraiment na grippe, hein, donc ya makasi nga kuna bangi na kanti malade wana na bi oh Nzambe. Malade esila non te na mboko. En tout cas, mais je me suis dit aujourd'hui na meka kosala émission par rapport à sango ekweli biso ya pasi ya Rafine Ntumba. Rafine Ntumba wa. En tout cas, sango mo ya pasi, ça choqué vraiment. Oyo bosatane nango te directement bolali bolamuki tout ça. En tout cas, merci à tout le monde oyo en absence nanga bobana kokomela nga kobenga nga j'ai mani nyozo mona te j'ai ma c'est quoi c'est quoi j'ai vu que bolinga nga bo porta nga vraiment na motema na bino et bien so botali bo comprendre que na te vraiment ko kobela. Mais Nzambe apesi nga makasi malgré voix ne fourni bien te mais je me bats, je sais que tout ira bien par la grâce de Dieu. Voilà. Napesi mbote na ngai na mama Martine Kilanda depuis Paris. Merci beaucoup à la grande H, Madame Sakina. En tout cas, merci beaucoup na yo. Merci beaucoup à papa Jean Boude Maembo, motema maman na, maman Anna, papa la Carla Diva et Paulina Maembo. En tout cas, napesi papa mbote ebele ebele. En tout cas, merci aussi maman Micheline Nzumba. Merci na yo. Merci. Sam Koukou le nécessaire. Merci beaucoup mon vieux. Tout le monde a Jemima Ibele. En tout cas, nalingaka bino papa Jacques depuis les États-Unis. Merci beaucoup. Famille Libota de partout. En tout cas, merci beaucoup. Na yo mona bolingo famille Libota na journal lobby. Ka journée moko bolali nzala. Ka journée moko. Mais façon bo se déranger elo etikenga. Bo se déranger makasi. Nabi, est-ce qu'on peut aimer quelqu'un comme ça? Est-ce qu'on peut aimer Bellevue TV comme ça? Est-ce qu'on peut aimer Belinda Kandi comme ça? En tout cas, j'ai eu deux appels. Na États-Unis, na Europe, na Afrique, sur Tanzanie, je crois. Il y a des gens, bah, pourquoi, qu'est-ce que se passait? Nayesi bango na bible ke mama alakisa bino nzala te. Boyeke na kati ya Gibester ya mama bafilme ezangaka te. Sûrement, il y a un problème technique. Parce que faut bango soki bosali film ba montaka ba ba, ba diffuser. Mais s'il y a un problème, soit sans mot esali moko dérouter, jamais bakopesa bino eloko ya mabe. Alors maman comme alingaka professionnalisme, alinga makambo to ezala normal. Yango esengaki ke na ndenge ya technique lokola esalaki mwa embrouille et lelo bozwaki 9e épisode na bino oyo namona na nga bato ya mitema mabe, namona na nga bato ya kosala vengeance. Mais oyo mama Bellevue alakisi biso eza motema mabe ya likolo. Parce que moto akomi film wana eza Madame Bellevue. Moto incarné rôle eza Vini. Mama akoti na kati ya kolakisa jusqu'où une personne peut aller soki osali ye mabe. To sous-estimaka motu te. Parce que ntango osali motu mabe oblessé, soki alingi asala en vengeance, aotala position na yo te. Parce que Vini na film oyo Crime de la noblesse atali te ke maintenant Cardozo est la femme de mon cousin. Cousin oyo tokoli na ye, totangi na ye na université. C'est-à-dire mon cousin propre. Vini n'a pas vu ça. Vini a une vengeance. Vini, donc pour na Vini ba bordereau oyo nyonso tout. Cardozo atindela Cardozo ba mbongo tout ba dépense tout asala pour na Vini amoni qu'il fallait foutre bongo. Vini oublie que lui quand eza na C, vengeance eza na C, mais abosana il y a un Dieu. Oyo alinga botikela ye vengeance. Oyo alingaka ke botikela ye nyonso. Nayebi te jusqu'où Madame Bellevue amema biso par rapport à son écriture sur ce point. Mais je sais le quoi azalaka na loboko, la main d'or. Aosala biso mwa bilengi bilengi. Eh, aosala biso mwa bien. Ça j'ai confiance. Nayebi mama langa ndenge akoma filme. Ça j'ai confiance. En tout cas, je vous demanderai à ce que totalaka partie oyo. Partie oyo esalinga bien. On a comprendre attitude, hein, attitude ya Vini. Tango mama top age au mari baza ko, comment on dit, baza ko, ko discuter et Vini. Donc c'est comme ça nga bokela la faute, hein, na Bellevue te, soki na yebaki ki azalaki ex na yo, nangaki nalinga te aya awa. Donc Vini po na ye aosa semblant. Or c'est lui qui fait tout na kata ndako wana. Oui bilonga ba Vini ba sérieux neza bilongo moko bato ngo basalaka makambo mabe. So tali Vini ndenge aute pena poto aye, nde pena Omar ayambelaki na kata ndako wana. Sango mokonzi ti. Neti Omar ndenge aza bongo, aisa koki koimagine ke moto aosali mabe na kata ndako na ye. Eza Vini. E Vini soki lelo boye yo ndenge oza bongo, poison wana toyokela yango, nde tomoneli yango. Eza yo moto tie. Ah, Vini, jusqu'où ta vengeance peut aller? Jusqu'où tu peux amener ta vengeance? On prend l'extrait et puis on va revenir. Jusqu'au niveau comment Tina Katenda, comment tu Ah, si tu es là, on a dit ça, Mayali Kouyaga. Je ne savais même pas comment Tu ne savais pas comment. Il est surtout pas si beau, mais on a dit ça. Ah, il m'a donné un toquet. Il fallait me mettre plus de mal. On aime tout le monde qui est cap. Ngana ngana eba ni ngana ngana sale. Mais Si quoi? Elle est arrivée ici par quel moyen? C'est parce que, bah, bah, celui, bah, bah, il a fini. Vini. Hein? Non. Vini. Ngana yeba ni. Koloba na ngana kola sango te. Nayeba ni. Loba ndenge mobali alobaka. Asali nini, asali nini? Bellevue aye kosala nini awa? Hein? Naleki na ye. Nayeba ni na Bellevue te. Oh. Bellevue aza mwasi ya professeur oyo apesanga cours. Nga nazalaki surpris ya kokende kokutana na professeur, professeur abengi Cousin, nga na c'est kutana pas un na ye. problème. Nde nakuti Bellevue kuna. Donc, C'est pas un problème. Maintenant, c'est le professeur qui avait envoyé sa femme Bellevue pour aya ozwa ba livre epa na ngai. C'est quoi ça? Nagangeli bango na degré bango na mbaye kuna. Je connais rien du tout. Laisse moi sortir le pire. Mais tu étais là chez eux. C'est quoi ça? Akomona ngai na ndako na ye. Tosi toyebi vérité sikoyo, seke ye nde moto aza kozamba makambo ya eza clair. Eloko nini esilaka te? Azalaka bolingo na leki na nga. Leki na nga asali chemin na ye, ye asali chemin na ye, esili. Eloko nini esilaka te? Bingeligeli nini yango aza epa Omari oyo azokoka kozwa na ndako na ye te? Nayebi kutu ata suite koza naza na niveau moko, s'il faut même kobunda na kati ndako yanga na bunda. Comment kotouche, otouche masanga, otouche ngai? Oui. Do nde batieli poison ko batieli ngai. Nazomimona ndenge mona na mbeto hôpital. Ayelaki mission na kati ya ndako oyo aye kokosa. Et voilà. Là, vous avez vu, hein, là, vous venez de suivre juste l'extrait. Il y a film na biso, oyo tota la crime de la noblesse, hein. Donc, bomoni tableau oyo nalobaki wana. En tout cas, je ne sais pas, mais Vini oza motema mabe. Si beaucoup des hommes bazalaki lokola Vini na mboka oyo, place ya Nzambe elingi ezala te. Mais famille libota, merci, hein. Kaka journée moko mama laisse no nzala. Mais ekomi lokola fin du monde. Mama yebi kende eza bongo, jamais akoki kosala bino mabe. Madame Bellevue. Eke jamais kosala bino mabe. Elelo, on s'est rattrapé. Lobi tozongeli nini na biso, donc lobi déjà 10e, lobi 11e, ti ndenge esila. En tout cas, bomela mai ya pio. Maman vous aime, elle est là pour vous servir, elle est là toujours mpona kosala no mosala parce que opesa ye confiance. Alors continuez de donner la confiance à cette dame. Elle a, elle a, elle a, elle a encore beaucoup de choses à vous montrer, sauf que nanu bozwi yango te. Alors ayez vos apaisements. On a 260 quelques mille abonnés. Naoyeba te bavues wana, parce que YouTube eza ndenge YouTube ezalaka bootala na bino, mais ye aza na robot, soki machine na ye ezoralentir bavues, bomona mokomsu bavues mpe efungwami nango. Alors de ce côté là, famille libota, yo consomme ka film eno na ndako, tindela kaka 10 personnes ndenge kaka osalaka. Omoni kaka nde opartage wana ti toi tu continues de partager, omoni kaka nde otalaka wana, continue de regarder les films comme ça. YouTube na makambo na ye mpe aosala mpe makambo na ye, mais yo continue ko de consommer. Soki ozwi film, partage yango na 10 personnes, oyo ya 10 personnes mpe partage na 10 personnes, ainsi de suite. On va aller comme ça, on va aller comme ça. Beaucoup de gens m'ont appelé par rapport à basujet mosusu elekani a na baréseaux sociaux. Déjà, raison na ngai ya absence eza que je suis ou alors j'étais malade, parce que nakoki que voix déjà c'est bon. J'étais malade et je crois, nayebi que makambo tout c'est bon. Nde loda nalobi déjà, nasali déjà émission boye, c'est que eza bien. Et puis dans la vie aussi, le calme est bon, hein? Le calme est bon, le silence est bon. Il y a un moment, makambo, quand tu regardes, ça fait comme si tu es aveugle, comme si tu es sourd. En tout cas, fais comme si tu n'entends pas. Donc mais fais comme si tu n'entends pas. Donc tu n'entends pas, tu n'écoutes pas, tu n'es pas là aussi, tu es absente. Ça fait aussi du bien. Ça fait aussi du bien. Il faut savoir une chose, que la famille est sacrée, batekaka famille te. La famille est sacrée, batekaka famille te. Aussi savoir aussi que dans la famille, même cousin na cousine baswanaka, même ba sœur du sang, makila moko, bakoma appelle la kobebanaka. De la famille, c'est comme ça, mais tellement c'est sacré, on appelle ça la famille. Donc bakoko teka famille te, bakoko kaba famille te, et famille pe panzanaka te. Donc nous, nous sommes une famille, et une famille, tant que maman na biso aza, biso bana tozala jamais ya kokabwana. Tant que notre maman existe, bana tokabwana ti. Parce que maman aza, asangisaka toujours. Mabe soki aza, mama kobenda mwana litoyi, abendi mwana litoyi, avandisi oyo, agangeli oyo, afrappe duna oyo, afrappe duna oyo. C'est ça le rôle de notre maman. En tout cas, de ce côté là, t'inquiète. Yango na fandeli, nazalaki na confiance na bi non, elle est mieux placée, notre maman. Et puis elle le fait bien. Eh, asalaka yango kitoko. Soki mabe pene ekoti, azongisi na rai, parce que atolera mabe te, atolera buzoba te. Parce que ntango oya kosoutenir motu, faut savoir vision ya motu wana eza lolenge nini. Quand je viens vers elle, vers lui, faut Mpo nayeba marche nini nga ezalaka ndeni. Ngai oyo bomona oyo, ngai oyo bozomona awa. Namona mpasi na kolongola ba video. Yango nakoma mayele. Makambo mosusu nayaka na nga koloba te. Ba famille libota bo derangeaka ngai te. Soki likambo ezali botikaka ngai kimia. E ngai oyo Jemima. Ouh, ouh. Biso bato ya manette eh, mo tosala ba petage. Yango mama abenda yango abe matoi. Kiu, matoi ekomi nga molai tui. Mabi eh, eh, Nzambe. Jemima ibele. Zonga na chemin. Ya bomoni ngai te o. Na mokuse, la famille est sacrée. Bateka la famille te, c'est notre famille. On est là, on est dedans. C'est notre famille. On est dedans, on est collé, on est cimenté. S'il y a des erreurs, il y a des gens qui sont mieux placés pour na koluka ko arranger ba erreur wana. Quelque soit manière tout ba ko arranger lango. Ezala na salon, ezala na toilette, ezala na douche, ezala na veranda, nde bango ba moneli, mais seulement ezala réglé kaka. Ezala kaka na kimia. Bateka famille te, bato bobenga ngai ba songi songi ya bateka famille te. Na kati ya makambo mosusu na otala bilami na na pour te, na na contre te, na na défendre te, na na okotela te. Parce que nayebi qu'il y a des gens oyo baza mieux placés pour faire, pour arranger ça. Ces gens-là sont là oh. Eh, pas moi oh. Pour moi, je sais que eza famille oh. Eh, totuna totukula o mukongo o mungala o mutandu o musakata o boye biso tosangani mpona soutenir mutu moko. Et la personne totambolaka na alignement na ye. Si elle dit non, non. Si elle dit oui, oui. Soki abi ça va, ça va. Ça ne va pas, ça ne va pas. Totambola bongo. Boyebi nga mpe nayaki moto ba petage te. Bomona te nakoma mpe kochanger. Naza mutu. Naza parfaite te, na changeaka. Bino mona nga na changeaka te. Ah! Nano na, nano na, na mutu dans la vie na nga oyo alandela nga no makasi, pas comme ça, pas comme ça, pas comme ça. Ale côté kuna susu mama pe akobendaka matoyi, pas comme ça, pas comme ça. Naza ba matoyi na nga ko milayi eh. Koto babenda, koto babenda ya non souffrir, matoyi ezosala moto. Na terre na pardon, je dois changer. Là c'est Jema Ibele. Quand je parle, je mets de l'humour pour na ko longola ba stress mo boye. Mboka na biso Congo, c'est un pays qui est béni. Mboka na biso Congo, c'est le pays de Dieu. Mboka na biso Congo, eza Nzambe abundela biso d'une manière ou d'une autre. Mboka oyo raté eloko moko awa na koloba na émission na nga te. Mais eloko na sepeli nango, c'est quoi? C'était le concert de pasteur Moïse Mbiye. Oyo eza lelo. Parce que na heure oyo émission ekota, je sais pas sono bato oyo ezalaki. J'ai vu comment des gens bazoya onde baobenga bango pour siffler baya. Mais tala ndenge mouvement oyo biloko botali na monde nde ezalaki. Parce que bato babangi bavandi na bandako so bayaki na stade de Martyr. Mais stade de Martyr ngai ebukana. Parce que à l'intérieur plein, libanda plein. Qui es-tu Moïse Mbiye? Qui es-tu l'homme de Dieu, la réserve de l'Éternel? Naki na confiance à Nzambe, naki pe na confiance na yo. Et tu m'as pas déçu. Quel concert! Nde na oloba bebo omona yango. Quel concert! Franchement, soki ba musicien oyo babengaka purement mondaine, païen nde bino bobenga yango, bakosa ba plein na stade. C'est que bana Nzambe bakosa plus que bango. Parce que tout le stade de Martyrs wana nde défi à Wera. Défi à Wera. Po Wera pe ezalaka na nsima podium plein. Pasteur Moïse atie podium na katikati, c'est-à-dire bato bamona plein nyonso. Bato bakoti na pelouse plein. Concert ba biloko ba ble ezo bima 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 boye pembe pembe. Lokwa ba angelo ba opepa. A honorer mwasi ya tatu na biso. Ba pasteur, pasteur, prophète Joël Francis Tatu. Mama na biso Simiane, anniversaire na ye, bayembeli na stade de Martyr, oyo akobosana yango te. C'était un concert du peuple. Et il y a eu du peuple là-bas. Et Dieu, Nzambe akumisamaki, Nzambe atombwamaki. Aujourd'hui, tozongisaka conscience soki kaka motu moko na biso akufi. Tozongi bato ya malamu, tozongi sérieuse na ba réseaux sociaux. Na réseaux sociaux awa boye motu nyonso asalaka mabe. So ofinga X te na côté moko bobeta ba bordure. Alors s'il faut interpeller, faut biso biso so ba interpeller. Ba chroniqueuse tobungisa bandeko. Qui pouvait croire que na sima ya Flore, ba sima ya, ya, ya Hervé Chinois, tobungisa pe Raphine Tumba. Qui? Déjà, moi, je me mets et je me dis, mes erreurs du passé, franchement, je regrette. Parce que na vie na nga na sape ba erreur ebele. Mais seulement na se rattrapaka. Et moni bien na ezalaka ni quand je fais des erreurs, na saka pe effort mo boya kolinga ko soigner ko se rattraper. Bien na nga yango wana. Moi je me rappelle na ba guerre ya Yvette Kalomo na Karine Mokonzi. Tokenda lo mo ya conférence mo point de presse mo ya Koffi Olomide na guna na kota 24 wana et Yvette alobi na ngai amoni ngai abinga na obete kara et puis abenga to sola abi na ngai Jemima lelo boyo kota bakam na ngai na Karine kokota ngo te ngai ngai akota yango te abi na tala ko ngai abi te koloba mais na kota na profondeur na kota te abi lobi na ngo to toloba na Karine yo ozala wapi. Heureusement, après cela, malgré nde bazalaki binemi na bango, ngai nde tobanda kosola normal. Na ba, na otala ba statut, na otala ba statut na nga tosola normal. Na obenge pe mamu bidens normal. Elelo balobani to balobani te. Et si moi je me maibele, na moneka ke non, ndenge eza bona garder ka position na nga lokola nazalaki kolobela, nazalaki ko défendre Karine, nazalaki ko défendre Karine, tout bongo, lokola ye na Karine babebanaki, la seule personne oyo nga alobaka ke so namoni ye na bando so, c'est parce que je me reconnais que, ah, na makambo yango ya régime yango ya ko défendre Karine, te na choka ye pe parce que aloba yango, c'est Cynthia Kapache. Oyo nga nayebi, à part elle, nala mutu te oyo na garda na motema na nga, oyo ke na se reprocher ke nasala ye mabe aza te. Parce que je sais que to, eza YouTube toluka mbongo, mais liwe eza. Si aujourd'hui je ne suis pas là, banani ba olelanga, ka ba ndeko, ka neza so mutu akufi basali ba groupe ya WhatsApp. Même si ma famille est ya, mais famille nanga pe ya presse, ba ozala wana. Tozala na biso na ba tendance na biso nde tozali, na soutenaka X, Y. Mais mettons un peu de l'amour dans ça. C'est-à-dire que non, tosala makambo te jusqu'à les nuire, tokoma niveau ya konuire moninga mpo na ba vue, na biloko ekoleka. Osali nga mabe, okisi nga pasi, olelisi nga ata na caméra te. Naoki pasi na mituni mwa mwasi oyo, tolia, tomela, toseka, tokomi na niveau ndeni. Biso mpe tolia, tomela te, toseka te, mais toyebani ye ayebi nga, nga nayebi ye, tokomi bepoa na nini? On se pose des questions. Et un moto mosusu obetaki ba masasi ayaka korépondre te parce que aza yuma te. Awa otala kaka ke non, ayo répondre ye pourquoi? Toweli ne nini? Ye nde moto aza na problème na nga, en réalité na problème te. Il va faire, ou elle va, ou alors il va faire ces trucs, tia olemba otika. Aujourd'hui, qui pouvait croire que tolela lelo Raphine? Qui pouvait croire que poto ezala mobilisé pour na Raphine? Bato combien oyo nga na ye bala ba kenda poto na pesa numéro na bango te, mais na se retrouver na bango. Mais to asuna ba contact te, to, mais na se retrouver na bango. Parce que au-delà de tout, la presse congolaise, nous sommes une famille. Mettons nos différends de côté. Tout défendre la star. Ceux qui sont gauloise, oui. Naza warrior, oui. Naza Abakouk, oui. Naza famille Libota, oui. Naza Spiritas, naza Wengemen. Eza position nanga. Na yana kumisa star nanga, na défendre star nanga. Et non venir au luka que non, likolo nango au nuire. Nga so natali ba, ba, ba conflit welo ba, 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 ba tumsu oto lo ba la bango te. En réalité, to wela bango lo monte. Na lo bango. So tala en réalité, tu vas te dire que non, ah, oyo eza peut-être lokola bandaki kodefendre Karine, ye alobisaka Karine te, akomisi nga ennemi na ye. Oyo nga nayebi, lokola ngai na defendre ya Bellevue, ye alingaka Bellevue te, alingaka soki motu tel, akomisa nga ennemi na ye. Oyo nga nayebi, mais ke ngai nayebi toyela problème, non, y'en a pas, eza te, eza te. C'est peut-être mon témoignage aussi, je veux dire. Raphine est partie. Moi, j'ai connu Raphine Tumba. Lelo comme le cas ma solo, hein. Et comme le cas témoignage. Et comme le cas ba ba tant to fan to to yebanaki, ba tant to solaki et comme le quoi elle est passée parce qu'elle n'est plus en fait. Elle est partie. Mais il y a eu aussi des moments où on appelle la TV, on a BTP masas, na BTP à bordure. Mais heureusement, na se rattrapa toujours. Mais elle est là kaka yango wana. So na sali lomo eleki oyo na beti mabe mpo na ndeko nazongi mwa nsima. Eh, nasali table rase na se rattraper na nga. Eh, c'est bon, c'est bon. Eh, eh, pardon. Oyo eza biloko ya YouTube ya tosuka na biso wana. Moi et Raphine, déjà Raphine azalaki na Africa Télévision, awa na Kinshasa, abandaki koleka na chaîne Africa TV. Et ko se connaître bien lisusu eyaki kobanda quand, eyaki kobanda ntango honorable Serge Kayembe asinise nani Brigade Sarbati contrat. Ntango Brigade alongwe, alongwe pa Wera, asali eloko na ye a na Beau Marché. Na Beau Marché tokendaka wana, tout ça, toyaki na ba Paola Lopez, lelo aza na poto. On était là, on était vraiment nombreux, hein, la presse vraiment on était là. Na Beau Marché, tanga aza moto akalama ba TV oyo, bosalisa nga ba GTR, na ninga na minote bino oyo, boye lobi lobi ya ba parasite. Bo calculer tant nini oyo Brigade Sabata asalaka contrat na, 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 na Serge, papa na biso Serge Kayembe honorable. Ezalaka na année nini, na ba temps nini. Parce que la temps d'année, ezalaka da Gema Idele Gobe de la presse. Nga aza moninga na bino te. Po boye mbo, mbo, mwa bo, bo, bo bunga na mwa moke, mwa 2 ans, mwa 3 ans, mwa 1 na YouTube, komo mélanger, mélanger nanga. Nga aza moninga na bino te. Naka pena Gema Idele na mboko. Voilà. So avancé. Et ça li ke, ah, tolongo siko kuna. Teme esila nango, fallait siko ko se déplacer. Tomemani kiururu banda lewo. Tokomi a na Inga. Na Inga awa yaki na yaki kwa maison d'habillement na mwa terrasse libanda ya bébé Bercy de longue jambe. Ma sœur na pesi mbote. Toye wana to fandi, toyaka ba joba, toyaka ba joe, joe ya joe star, toyaka Gypsy Matai la Katalea, tozalaka Nzambe na Matika Songo, Gloria Olangi, Raphine Ntumba, Pamela Lopez. Aïe, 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 toyaka ebele Nzambe, bana nyonso bazalaki wana. On était vraiment nombreux. Toye wana. Et Matika Songo pa, tema azalaka social, eh, casse casse na pesi mbote depuis poto kuna, azalaka social banda kala, akeye asombi ba poisson, so pe pa Mati, eh, Mati oyo ya, ya, ya Shaba, so pe ba toyebi te, mais azalaka so ba poisson mwa minene. Ba poisson siko bati ba tomate. En tout cas, c'était bien, c'était bien. Ce qu'on attend na Racine, ba ndolo ba tena Gloria Olangi. Na pesi Gloria mbote, eh, donc la maman des deux, hein, donc comme dans la bana mibale, oyo Nzambe apesi na maboko, donc félicitation na yo. Tala, toluka kimia parce que tozongisa Nzambe na mitema. La mort existe. La mort existe. Allez, Raphine Tumba, aye, Thompson ezalaki wana, na ba usage unique. Azwi mofuniko ya usage unique ya baloli. Akataka Thompson kota mutu etumba e. Gloria Facha be olia te. Era scène mo boye, totala ngo sikoyo boye. Nzambe. Baso biloko tolia, Raphine akati yango na nko. Mais bolobala te na mutu, mais bovandi kaka pembeni. Ta ba bolingo ntango ya kala. Boza binemi, mais bobokela bambwakela te. Boza binemi, mais bosala na mabe te. Donc, tovandi biso esika moko, mais oyo na oyo balobana te. Mais oyeba te, faut bayeba biso ke na oyo na oyo balobana te. Osapi matana te, osapi lomo pe te po elakisaka ke balobanaka te te. Donc, la, donc, tolaka hier, donc kala ko il y avait des guerres moko bo sentir yango ke ça va, ça va, ça va quand même, ça va quand même. Même pas, même pas pour maintenant. Pas pour maintenant. Siko ba guerre yango eza boye te, s'il vous plaît. Et c'est de là Nde esalaka que tobandaka lisolo na Raphine tututututu, et ntango na yo okóma kodefendre Karine na nkombo ya bacharge oyo topesa, esalaka ke ekendaka nde ekendaka. Moi si j'ai eu de moment mpe nasali mpe l'émission na nga mpe, ntango namoni mpe Raphine attaqué Karine, nga mpe na ye na attaqué. Après un moment, je me suis ressaisi, voilà, ekomi nango mpe normal. Na émission na nga mpe napesi mantu même so asali mpe lomo mpe na Facebook, nazwi mpe na commenter yango, bon sens aobloquer yango mpe te, normal normal. En tout cas, c'était bien et jusqu'à ce que lelo boye tolali, tolamuki, Nzambe abengi Raphine Tumba. C'est le temps de Raphine, elle est partie parce que Dieu a voulu. Raphine akatiama ya Turquie, akota nango Grèce. Tomona biso ce vidéo ndenge nini aoloba, aoyebisa Nzambe merci. Nzambe merci nde okati nga na bana ngai. Yemba kutu nzembo, ariska mai wana ya Grèce na bana ye. Raphine akufa te na bana ye. Raphine akoti Poto na bana ye. Raphine abandi vie na Poto na bana ye. Raphine abwaki ngunda nde nayoka bato ya Poto baoloba, c'est comme si abwaki ngunda, comme si sans famille, tout ça. Ngai nayebi te baterme na bango kuna. En tout cas, suite toyebaka kuna ndenge elekela, mais du moins la mort de Raphine eservi biso mwa leçon. Mwa leçon na ndenge nini? Parce que namoni baémission bazongisi zongisi baémission moko pour dire que makambo alobaka mpona Kofi, mpona mama Ami, mpona Kofi Olomide, mpona mama Ami. Tala, youtubeurs nyonso to asala baerreur. Yaya, koka teke yo so okufi, oza kaka parfaite te. Mo ozalaki na YouTube, YouTube ezalaka na mwa envoûtement nango. Moni YouTube oyo eya na mwa sorcellerie nango. Okoya mpe bobi te, naloba makambo normal, okopo te, obeti mpe babordure. Rafi n'est pas la première personne à venir ce qui peut déborder sur un musicien ou sur sa maman ou sur sa famille. Elle n'est pas la première personne. Na bino bato bozongisa sur la toile po totala ye, tolongola mawa ya kolela ye, wala bamisi bayoka mawa ya kolela ye te, parce que asimaki mama ya Kofi. Eza makambo elekani na ntango elekanaki wana. Et on a vu encore bazongisi maloba oyo ya Denis alobaki, parce que atouchaki mpe su papa na biso Charles Lesi, mpe ya sonam e ya comme nani ya Denis. Ah, komi mpe azokimanga boye. Ah, natiaka video yango ya Denis, bino otala makambo alobaki. Bobanga nini? Vous regardez, vous voyez, vous vous vous. Elo olala na mabele, obanda osuba na bilamba mpe okosila ti bamoni yo ndenge ozosila. Je m'occupe de toi, Dieu va. Nga natikili kaka na maboko ya Nkolo. En tant qu'évêque, bapesa biso kaka pouvoir moko ya komaudire, mais nga kutu na maudire te. Nalobi kaka natiki ye na maposo na maudire ya kokufa, mais nga na omaudire ye te. Natiki ye kaka na maboko ya Jésus na baange Gabriel, basokipe na ye. Mais botalaka vie. Ofingai Kofi, osali erreur, oye epa na nga, ofingi Kofi, mais nga nakufi te. Nga na onkra na mbio na mafuta sika, nazali phénomène spirituel ya mboka oyo. Totala histoire na yo dans quelque temps. Totika le temps au temps. Soki osengi pardon te, olala na mabele, obanda osuba na bilamba mpe okosila ti bamoni yo ndenge ozosila. Je m'occupe de toi, Dieu va s'occuper de toi. Mpo soki nga na maudire, tu vas mourir dans quelque temps. Naboyi nanga komaudire yo mpo malédiction nanga so nasaleli yo, osali semaine te, okufa. Mais natiki nga na maudire yo, natiki yo kaka na maboko ya Nkolo, asokipe na yo. Omona ndenge okosila na patron na yo atindaka yo wana. Occupe de toi. Mpo soki nga na maudire yo, tu vas mourir dans quelque temps. Naboyi nanga komaudire yo mpo malédiction nanga so nasaleli yo, osali semaine te, okufa. Mais natiki nga na maudire yo, natiki yo kaka na maboko ya Nkolo, asokipe na yo. Omona ndenge okosila na patron na yo atindaka yo wana, nde bokosila bino mibale na yo na patron na yo. Bozosila lokola mungwa na sososi, mpo yo okoti sikoyo naki patron na yo oyo obimaka na ye wana, na yo na ye bokende bino moko, bosila lokola mai na mungwa e ti bosilani. Kosakana na Charles Lesi te. 5 ans, c'est mémoire na mboka oyo. So bacité bapasteur 10 oyo babanga Nzambe après bapapa Kelani, okuta Charles Lesi irréprochable. Alors na mettre en garde tout le monde qui veut blaguer avec moi, surtout bajournaliste, bato ya kanda, bato ya nyonso. Je ne fais pas l'imitation sur kolela na nga. Natia yango na réseaux sociaux mpo bato oyo balelaka na nga balela. Ok, voilà, là vous voyez, vous avez vu vidéo ndenge ya Denis alobi, mais aza Nzambe te, aza mutu. Et puis Denis Lesi, tolongolaka ba babiloko ya tosalaka, c'est un homme spirituel, hein. Ya Denis, c'est un homme vrai spirituel. Tala, tolongoli nano kibo Nzambe ana ekolo aza nango, eza ekolo ya spiritualité makasi, eh. Yango moi baka mosusu kaka beti bapétage ne benga na oh non, ya te, pardon. Wana bato baloba bango bazali. Bango na bango bata milimo makasi baza. Baza. Mais lobi te que lokola pasteur Denis Lessie alobaki bongo nde alukeli alukeli Raphine liwa. Cause ya liwa Raphine bato basala ba live oyo baza na poto bazoloba loba ngo moi je sais pas trop sur ça je peux pas dire ça ici. Mais du moins bato bakota na solato bazoyoka ndenge balobela cause ya Raphine na liwa. Ça nous sert de leçon que na bomoi na biso tosalaka ba erreur mokie, tosalaka ba bolamu ebele pour que tobatama lokola mwa parapluie en cas de problème. Yo moto oyo omimonaka naza elombe sur la toile, naza elombe nga nde naza wana, naza na ba matière nga naza so na bi yo oyo na ofandelo 4 jours 5 jours 6 jours oza elombe te parce que mokolo Nzambe otema na vino osukisa yo. Mokolo Nzambe olobaki akitisa motuna na se, motuna ekita tosala groupe ya WhatsApp ya de trompe toi ata so moto olingaka nga te ofingaka so basali groupe ya WhatsApp ya yo na okota so abiki o oh, info ebima ebima vice versa neti nga mpe na mokili naza mpe libanga te nalobaka bato ebele oyo toyabona na réseau oyo tozwa baproblème nazwela bango problème particulièrement te eza kaka problème parce que nasalaka mosusu choix Carine ou alors parce que naza na choix madame Bellevue yango wana nde ekoma lelo balobisaka nga te ekoma luka bakoma kobeta nga masasi bakoma koluka banuire nga yaya osimba nzoto molimo na nga te nga aza loka badessin anime edendaka ya makambo nga kuta yango na vie eleki makasi koleka oyo nakuta yango lelo na réseau sociaux ngai biso ya bato oyo bobundi bundi otelemisi motu eh. biso ya bato osi tobandi mpenza batémoignage ya nzambe yaya tokoki epeta na baina nde na témoignaka kaka na témoigne nanga kaka. Mais quand je regarde ma vie aujourd'hui, je dis merci Seigneur. Ça sert à rien. Oh Sarah Tola, Sarah Tola aza ebende. Sarah Tola aza ya motema te. Sarah Tola azokaka pasi te. Alela te ndeni. Hein? Alela te ndenge nini? C'est aza humain. Pour dire humaine. Elle a le sang qui coule dans ses veines. Ayoka pasi. Soki alela ba mosusu te parce que baza na affinité te. Soki bato mosusu ayoka pasi te parce que mosusu ba kaka na réseaux sociaux. Mais bazwa temps ya kopartage te. Mais na Rafi bakomaki na temps ya kopartage. Même un problème boye kobenga ye basololi. Ça veut dire oyo basolola na ba coulisses bapartagea. Oyo bomoni lelo ke Sarah Tola na émission azolela. Donc ça veut dire que non kaka ndenge alongolaki perruque lisanga lui ekuteli ebongo aleki mpe na TV kaka ndenge azalaki. Yango na bino bokoloba ke non awa ozolela bongo yeba kosala kobongisa na bato oyo mpe oza mabeti bino mpe bofingana na réseau sociaux qui est pur na kati ya réseau sociaux oyo na aza pur moto ya pur te bahomme de yoku baa pur te na réseau sociaux bongo bino bachroniqueur na bachroniqueuse baa pur baa pur te. Eh? Ebo Karine oyo babebana na Raphine Tumba alaki moto ya boso asala ba live. Boloba nini? Eh? Moto ayeli biso version ya babuli buli babili bili na motema eza na eza Karine te. Abi asoli na dote nayebi mpe te so basoli ya ndeni. Ya Karine te. Mais soki Karine abeki nanga mpe natala ke tobandaki kolobana te, tobebanaki boye, Karine osala yango te. Abi te, oyo eza sikoyo makambo ya liwa. Oyo sikoyo c'est le corps de la presse. Moko ya biso akei akwei akiti. Donc cela veut dire nazwiki mokonzi na ngai nabwaki na se, nazwiki la baronne na ngai natie mopanzi, oyo sikoyo makambo ya liwa. C'est ça kozala mutu. Parce que lokola bino boya boya botau na kati na mitu na bino, c'est comme si vous avez des fourmis, vous avez des nayebi te réflexion tako tango eza bien. Ya so mama bino yo okimaka classe eza eza faute na biso te. Soki yo YouTube mpo na yo esengo ka faut sala bato mabe yaya tala lobi na yo liwe eza. Liwe eza kokota mabe te yaya. Ozo ba film parce que o toucher la vie moko ya mutu mutu moko répondre te mais ana place ko belela. Moto akata likambo na sembo aza. Les justes juges. Ok, yo osala makambo omonaka bato baomona te. Non, il y a des gens là na kwa moko aomona otalo. Aokonsoma bi te, aotalo yaya. Nga Jemima Ibele na na problème moko te na motu na internet, même avec ceux-là oyo boyina nga ntongo midi pokwa wana, baoyo bozwa émission nanga botala yango ebele, wa botia yango lokola na télévision boye, botala so na téléphone so nani, botala po boluka ndeni boluka bonui nga. Naza na problème na bino te, nayina bino te. Je vous aime au nom du Christ. Ne crois pas que soki ofungoli caméra no ofinga Jema yininga, non. Ezalaka mosusu motu mo basaleli mo pa batindeli nga ota nde moto alobi boye, ata te nkombo na nga te, me ntango alobi boye eza lokola abeti nga masasi mo boye. Ntango asali boye, nateli nga bino, je l'aime. Asala na ye tanke nkombo na ngai elala te, problème te, problème te. Tanke mpe naa na temps mpe ya répondre te, problème te, parce qu'il faut okamba temps kama ngonga. Rafine est parti, beaucoup de versions. En ce moment-là, on se demande bana sort ya bana eza wapi. Soki bana bazwi baplace bango te, eke emonani te, baplace bango basepare, bakokutana quand? A Nzambe, a Nzambe, des enfants a bana bala bariske vi na bango, bakati mai ya somo somo. Nzambe obateli bango, bakomi au lieu de rester avec leur maman, et maman est partie. Rafina, Rafina ake na beauté na ye, ake na pembe na ye, ake na bassin na ye, elle est partie comme ça, akondi te. Oh Yesu, ngai oyo naza na bomoi, Nzambe napesi yo nini? Naosenga na motu moko akoma mosantu parce que Rafina akufi? Non. So osala mabe, continue kosala mabe, tu vas rendre des comptes na Nzambe oyo asala yo, nga te. Soki otiolaka bato, ofingaka bato, oza wana mpona kodénigre bato, continue de faire ça. Soki eza moyen oyo omoni ke olielaka, moyen osalaka ovivre, continue de faire ça, mais n'oublie pas qu'il y a un Dieu qui te regarde. Ntango yo ofanda obi te, fo napanza moto na moto oyo, fo na repousse moto akoma mosika ya moto oyo. Soki ezala ke bamillion na ngai oyo peut-être fallait nazwa soit na YouTube, YouTube ekati yango ebakiseli yo, tant mieux, mais seulement on doit faire la part de choses. Bakolo bamatière, baluki na bamatière, bato ya koluka konuire bato. Rafine est parti avec sa beauté. Rafine akufi na poto, akufi na mokanda, s'il vous plaît. Rafine akufi na mokanda poto oyo ngai nao toluka tokende. Rafine est morte là-bas et puis na mokanda, ça veut dire la vie, la vie plutôt, c'est nul. Eza kaka lokola singa, so ekatani, c'est fini là. La vie, c'est comme ça. Rachetons le temps car le jour sont mauvais. Naye koteya motu moko te, naye kaka korefléchir. Soki ngai mpe peut-être nasalaki la pe na Rafine te, ere mpe na ngai natikala barement ebele. Bozala booposte Rafine, botela bastati partout partout, bobandai mpe kosola te, botikela baremort mpo tokozongisa makambo yango ya bainternet. Ntango ndenge elaki guerre ya bakardashian na baéquipe nationale, pourquoi pas on peut pas faire ça comme ça? Pourquoi, pourquoi pas? Eh, guerre ya Wera na JB, bana JB batanga na bango école moko, bamisusu bakuta basoala bango, mosusu bayeba na te, babetani masasi. Pourquoi ne pas faire la nini, guerre moko loyale na ye? Nakumisi star na ngai, na fuli star na ngai, namemi star na ngai mpasi na komemela ye, mais sans pour autant na nuire moninga X auto Y. Pourquoi, pourquoi on peut faire, on peut pas faire ça? Pourquoi on peut faire ça? Pourquoi napesi tomona akende to perdre, to perdre mpe kaka bato tolingaka mingi. Tolala tolamuka to epuis mpe biso mpe na bakine abe tocheka mpe basante yango te, tocheka yango te. Neti ngai nayebi te soki nakenda ya kocheke sante na ngai mokolo nini, batala ngai motema, batala ngai bafoie, batala ngai bapoumon bat... eh, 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 eh. Nabangaka biloko wana yaya, nayokebe mwa mwa poumon eloko mwa efandaki nango yaya, to bakotala yango kaka baki kodécouvrir yango, nabandi maladi ya solo. Woni ba raison oyo ebangisaka nga yango wana. Ça veut dire quoi? Nabi te nakende na checker santé, na checker nyonso, mais après checking yaya cause ya maladie ebandeli wana, mpasi ebandeli wana, problème ebandeli wana, mais sérieux, problème ebandeli wana, maladie sur maladie. Siko babiloko ya bonga Jemima, ça ne passe pas, ça ne colle pas, ça ne leka pas. Rafine balingi ye, les gens qui sont partis là-bas pour ne pas que latielanga ba image na YouTube, babiso tomoni yango. Les gens qui sont partis là-bas balingi Rafine na drap moko ya mauve, c'est-à-dire elle ne respire plus, elle est partie par-ci par-là, les gens baposte ye. Tala alekaki bato, aleka, elle était jolie. Rafine, elle avait la beauté, elle avait la taille. Rafine atiki mokanda. Rafine akufi na poto, poto oyo arisquaki yango vie à partir ya Turquie, akoti nango Grèce, poto oyo elle pensait aller faire sa vie avec ses enfants, amona bana na ye kokola, aconstruire vie na ye. Rafine a laissé un bébé de 3 mois. Baelomba basi tosilama, toyebi ke eza moyen na biso ya kolia se YouTube. Oui, napekisi moto alia te te, bolia, me bolia mpe kitoko, bolia na lokoso te, bolia na bakombo ya bato te, bolia na konuire bato te. C'est ça qui est important. Quand tu cherches oluka koyeba vie na nga, est ce que eza même cas pour moi ya koluka koyeba vie na yo? Parce que une flèche aller ezalaka toujours accompagnée d'une flèche retour. Ntango ozoluka oyeba mobali na nga, ntango ozolinga oyeba nazalaka banduta to yaka banduta te, ntango ozolinga oyeba vie na nga ezalaka ndenge nini, nazalaka véhicule to makolo, ntango ozoyeba place oyo ngai natiaka motu na nga, ntango ozoluka oyebaka bavie na nga, est ce que eza flèche aller eza accompagnée na flèche retour? Est ce que nga mpe naa capable ya koluka koyeba vie no ndenge ozolinga oyeba vie na nga, hein? Na ntango oyo ozoluka oyeba vie na nga, qu'est ce que moi je fais? Nga na osala nini? Quand toi tu raisonnes, tu te dis que oluka ocomprendre oyo ya nga vie, en ce moment là toza nos mêmes visions? Non. Rafine est partie, elle ne reviendra plus. Elle est maintenant le passé. On dirait que non, on avait une chroniqueuse qui s'appelait Rafine Tumba, la patronne. Fabrice abenga ye la baronne. Wana ba guerre ya makasi entre Karine na Rafine Tumba. Karine azolinga botola Rafine kombo ya la baronne, ezalaki opesi mwa mbwa aboyi. Fabregas mpe na clip atia ye wana, Rafine azotia mbongo wana ebele na clip. Fabregas atombola mpe natali mbongo ya Rafine atie, c'est-à-dire la baronne moto ya mbongo po ani mpo adéfier Karine. Mais lelo Karine alobeli yango na TV ti Karine aposte, Karine asaleli yango na live epe alobi mpe bato na ye nani akotikala libanga na réseaux sociaux aza te na ba 2100 awa. Je sais pas soki nanga ozala na bagénération oyo, je ne pense pas. Tolukala biso mbongo, tolela biso mpe mbongo, mais tosala yango kaka bien, parce que Rafine atiki bilamba, Rafine atiki bakabelo, Rafine atiki mokanda. Elle est partie, hein? Elle est partie. Esengo na ngai eza ke na batango tu nasalaka analyse mpo na nkombo na ye, j'avais réparé na mayele nga boninga nabebisaka te. Bato bomona nde comme si Jemima monguna te. Jema azalaka monguna mutu te. Jema alingaka kaka ba star ne oyo ya defenda sans pour autant kozala na problème na, na, na star mosusu x ou y te. Donc en tout cas, soki nasali émission oyo avec euh, motema mpasi pour euh, présenter mes sincères condoléances na la presse mobimba. Tobungisi Raphine Ntumba, mama Raphine azalaki kaka ya YouTube te, azalaki mpe ya télé clair parce qu'elle a commencé ici na Afrique ya télévision. J'ose croire que organisation moko ya ndenge ya bato ya télé, ba télé clair ekosalema. Et puis bato ya poto déjà, Marlène Kasanga asengi ke basala na salle moko kuna ya Serge, si c'est qui, Serge c'est quoi, j'ai oublié le nom, Serge, hein, qui c'est quoi, j'ai oublié. En tout cas na poto wana ba 17h, et après cela on saura quoi faire ici à Kinshasa. Et en attendant, on attend matanga place ekozalela, on ne sait pas encore si ça sera où, sauf que le programme ekopesamela bino na bateau bakozala soit na kati ya organisation pour que les obsèques ya ndeko na biso eleka bien. Mais en attendant, on va demander que na ya poto na ya kin, mettons la main dans la pâte, nayebaka ke tolingana na biso. Tolingana na biso parce que en cas de problème, ata tosololaka te, bato batiaka ba un franc na bango, bato babetaka mpena maboko na poche, abimisa tie, mais tobanda osola te. Tolingana na biso. Ezalaka kaka YouTube eza na mwa bamvutima nango mpe, bamvutima YouTube mpe koobosana mpe ke oyo ndeko toliaka tomelaka, ata toliaka tomelaka te, mais topesaka ata mwa bonjour. Ndeko mpo azwaka mwa problème na présentaka mwa mes condoléances, mais malgré lelo mosusu na balukela ye. Mais c'est comme ça, c'est la vie, hein. La vie c'est comme ça. Mais en réalité, on n'est pas vraiment des ennemis. Toza ba binemi te, toza ba frère, toza ba sœur. Tosaka mosala oyo malamu. Zala na tendance na yo, mais tendance na yo ezala te porte mo oyo okoti mpona konuire moninga. Keba lobi nango ya place monga moto osala ye mabe. Nga mpe nasalaki mabe, nakeba place mpe na yabe nakuti yo mpe oyo osalanga mabe te. C'est vice versa. La vie nous réserve beaucoup de choses, mes frères. Neti nga boye, moto oyo eya te mpona liwa ya Rafi Tumba o changer te. Soki osalaka ndenge osalaka, ya continue de faire ça. Makambo osalaka na continue kosala yango. Soki oza spécialiste ya konuire ba vie ya baninga, fais ça. Soki oza moto ya koluka ba matière ya lokuta mpona konuire, vas-y. Soki oza moto oyo oza ndeko olokaka na butu, loka. Soki oza moto okela ba mama sukola sukola osimbaka bakisi, simba. Soki oza moto oyo yo mpona yo esonga baninga eswaka yo, continue. Soki oza moto oyo yo donc oyokaka neti ka oboma mutu, sala. Soki oza spécialiste ba mbasu ya ba, ya, ya, ba, ya bapuzu, yo kuna oza spécialiste ya bampese, sala, continue de faire ça. Mais à la fin, natuni nalobi, à la fin il y a un jugement. Nzambe alola ojenga na yo, moto ozala te. Et quand la mort va te surprendre, ozala wapi? Ozala wapi? Si tu as tes enfants, otika bana no wapi? Otika bana no wapi? Mopanzi, continue ya kopanza. Moto esengo baninga esala kopasi, vas-y, continue. Moto oye place obi te ya longa po biso nga nde nazala, vas-y, fais ça. Moto omoni ke sango osali bongo bando zo onga na bande kozwa ba bakisela yo, continue de faire ça. Place omoni ke osukela, osukela wana, et on verra la suite. Mais seulement on a perdu Raphine Ntumba. Elle est partie avec sa taille, elle est partie avec sa beauté. Akufi atiki mukanda, akufi na poto o biso to luka tokende. Elle est partie. Ça doit nous interpeller. Et Sarah Tola a un cœur comme mutu nyonso. Karine aussi, elle a un cœur parce que batikala koyoka na te na descendre. Ba pe na nde pa ke bona ndimte ba sololi. Mais asali live. A lobby. Parce que biso to le quoi corps du Christ, biso presse, le quoi corps de la presse. Tolinganaka na biso, botika ba semblant tolinganaka. Parce que soki mutoto bana ba te soka kufi po toyaka. Toyaka po ani? Faut toyaka te? Tobana biso na bandako ti. Tosala hypocrisie ya ya poani, tosala hypocrisie olela poani. Po en quelque part tolinganaka, toza ba humain, toyoka pasi. Pasi ya mutu bovandi ne bolele bomele bosekani ne, ça fait ça fait ça fait ça fait mal. J'ai vu de bato mosusu oyo toloba tosolola kala nabi eh ah bon oh liwa rafino kaka nde soyo esinga na yo Liwa rafino esali kaka kende obenga nga Ah bon oh liwa rafine nde sepe otuna ngai jemima matanga yango balobi nini liwa rafine avant wana mpo ani osalaki yango te avant wana pourquoi tu n'as pas fait ça pourquoi pourquoi kaka liwa nde faut interpeller que non je dois faire ça et pas jemima pourquoi yaya sepela na oyo nzambe apesi yo koanvie te poto eza savon te libala eza savon te sila te c'est une grâce bato mosusu bazo bavisa na baambassade ya boso te bavi na bango meme eya salite na miso ya nzambe me nzambe apesaki bango ngolu bakei akei abimi mboko bato ebele baotonga mapango banini baotonga me baotonga na mbongo ya kisi me nzambe aosala grâce meme maçon oyo azotonga wana akweya te ntango aotongele ndako azwa problème te ndako mpe etelemi mpe esili me atongi wana mbongo ya kisi ta nzambe aza miséricordieux nzambe abolingo komona te eloko oyo oza nango okomisa yango ekoma lokola alibi mpo na kotyola baninga mosusu parce que yo ozwi yango lelo parce que ozwi yango lelo bato mosusu mpe ba chroniqueuse bakenda mpe poto avant rafine baza ya mikanda te mais rafine atiki biso na mokanda ça veut dire quoi poto oyo eza savon te libala eza savon te bozwi eza savon te eza grâce oyo nzambe atiaka liboso na biso c'est une grâce etotutela yango tolo makasi te parce que Dieu peut faire aussi qu'alongoli mobali yango okomi veuve parce que Dieu peut faire mpe na poto yango okei mpe botiki biso parce que Dieu peut faire mpe ke bozwi yango bandaki kozwa yango mpe abotoli yango ozongi par terre parce que Dieu peut faire ke na motuka yango mpo otambola lolendo osala yango mpe mama na accident biloko mpe bebi na kati moya korepare yango eza te ozongi na fi ya makolo ya moto lokola nga tosilama tokita tokita descendons bala te tokita tolala na se totia na se tofanda tokita botombama trop lipamboli na yo ederange baninga te wana c'est un conseil que je te donne oza nzambe te pour de silama ekuku nini babenga ekuru ekei eh? Silama. Yaya, oyo Nzambe apesi nga te, nazwa na makasi te. Fo Nzambe apesa nga mpo nazwa. E oyo Nzambe apesi yo, batela yango kitoko. Ce que Dieu t'a donné, protège ça. Ko perdre yango te. Parce que bato no bazwi yango te. Baotala lokola exemple nde yo ozobatela oyo osi ozwi. Soki obatela yango bien, oservi biso lokola exemple. Soki obateli yango mpe mabe, oservi biso mpe kaka lokola exemple. Totala o. En tout cas, à maman Raphine Ntumba, mes condoléances à toute la presse, à toute la famille biologique de Raphine Ntumba, maman, en tout cas, Nzamba batela bana, surtout les enfants, Nzamba Nzamba ba orphelin, en tout cas, il va bien prendre soin de ses enfants, surtout les bébés de 3 mois qui n'a pas vu sa maman, parce que moi, na 3 mois, il est de l'autre côté, et je sais que Nzamba Lola, akobatela la ba question na biso na mituna na biso nyonso tout ba soso toluka. Dieu a la réponse à tout. En tout cas, continuez de consommer les films crimes. Continuez de consommer les films crimes de la noblesse. Je sais que Nzambe akosunga et koleka bien. Ce n'est fini pour aujourd'hui. Je vous dis au revoir. Que Dieu nous protège, qu'il nous prête vie. Au revoir. kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima.